femme gentille, docile, affectueuse, maternelle. Pourtant je peux pas avoir de bébé, de bébé. J'ai toujours aimé les enfants, mais au moment de faire le mien, j'apprends que je suis stérile, stérile. Mon rêve le plus cher était de donner naissance un jour à mon propre petit bébé, bébé. J'avais tant d'amour et d'affection à offrir, mais voilà que je suis privée de bébé, de bébé. C'est pas juste, pourquoi n'ai-je pas la chance de donner naissance? J'arrive pas à croire qu'à aucun jour on ne m'appellera maman. Oh, j'en souffre, ça me fait si mal, oui j'ai mal. Oh, j'en souffre, je suis malheureuse, très malheureuse. Oh, j'en souffre, ça me fait si mal, oui j'ai mal. Oh, j'en souffre, je suis malheureuse, très malheureuse. Nzambe s'est présenté pour nous parler de la chose comme bon, Nazali Mosakoli Motingia, on a bien mis bien à Congo ya messager Motingia. On va yebinga va moni déjà. Non, va yebinga te va profiter va mona ndenge Nazali ndenge va ndeko va interpeller ngai, va zunga en dépourvu. Pour baser la question qu'on pose ngai, mais je sais pas de quelle question va poser. Bon, moli monanza mende et kamba nga pour la répondre dans nyonso va ko proposer ngai kati na mokolo malelo comme question. Ouais, motola nzambe biso nde tozali esengo makasi ya koyamba na kati ya o émission et to annoncer ki on ke to kutia na messager motingi ya to tchango na internet to bike to kozana le na interview balandi na biso internet ba komeli biso ba question vraiment ebelé na ko bana question de ko Chris et to yebisa ke ka tozo yamba messager motingi ya lobi we na lukaka na zué le donc le biso na le tina suka akomeli nga iboy alobi Alanda l'une de tes émissions, tu parlais de la femme qui n'a point enfanté puisse être heureuse. Banda lande émission wana atikana na baduti lelo. Yesiko atuni biso question. A souligner bien bi au banda ko parler d'émission wana ba si ba botate bazala nesengo. Ba si ba botate bazala nesengo. Abo tikaka makambo lo ba ngoso na leak leak 23 comme ça mais à préciser ma case pour abi ala ndaka na bongo mais lora akutene na akuta ayo ki sango ketoko yamba le londe azaki na pour ça poser une question dans le bi pourquoi disiez-vous cela est-ce c'est biblique basio ba botité bazane sengo ayo quand on a ligne de émission wana abi lelo il faut tout une question wana on sakola nzambe ko pese ya noni pona ndeko na biso Kristo atuni mutuna wana. OK, merci pour la question. Bon, moni c'est mingi na question de quoi poser ngai. Mais je préfère encore ce que ko accorder à moi temps moko boye. Na même pe Bible na ngati ko na tiki ngo pe na voiture. Na même yango ti place tozali sikoyo. Ce qui permet de tangata verser en la mémoire quoi. Ouais, motola nzambe to pesio batango nyonso ko consulter téléphone pour la Bible na to rappeler ba téléspectateurs bazako la biso to zu motola nzambe kaka bongo yango na bomoni ki moi Bible za na ngote mais Bible za na téléphone la bi aria no lango c'est là où kuta na kati makomi motola nzambe to pesio maloba pour répondre ndeko na biso. OK. Donc question ezalaki biza na Luc oui, Alobi a tiré on a Luc 23 à partir à 27 29 Alobi bani jour wana bande ko lobi la siriango ndi yango na tiré question e wana. OK. Bah écoute tozo yango totango ensemble comme ça au moins et rafraîchir la mémoire parce que moi ba maté et bimaka tellement ebelé moi ba mususu moya ko retenir yango ezalité pour ya kaka dans l'état parce que moni bo za moni mona nzambe ne kambaka bon yango to luka to mona Naziango, Luc 23, verset 27, au début il y a 29 ans. Bon, yango, je me rappelle de ça.
Ok, nakotanga na kombo na Yesu. Ouais, merci mon Nzambe. Oui. Il était suivi d'une grande multitude de gens du peuple et de femmes qui se frappaient la poitrine et se lamentaient sur lui. 28. Jésus se tourna vers elle et dit: Fille de Jérusalem, ne pleurez pas sur moi, mais pleurez sur vous et sur vos enfants. Car, 29, car voici des jours viendront où l'on dira: heureuses les stériles, heureuses les entrailles qui n'ont point enfanté et les mamelles qui n'ont point allaité. C'est ça? Vraiment, en stand-by. Merci Ndeko pour répondre Ndeko Chris. Hein? Na ko répondre ye na façon oyo molimo na Nzambe ezako kamba ngai na ndenge oyo mukolo wana ezalaka mate na kati na mate yango nde na ko répondre ye pa yoka pe faire profiter pe na ba mama mususu oyo bazalaki mukolo wana te ba mama oyo babota te Yesu Masiya mwana na Nzambe alobi bozala na esengo mukolo malelo heureuse na bino bozala na esengo ba mama kolela na bino ebongwama esengo tango molai oza kolela ngana saka na mwana te oza kotambola kana ba église na ndenge soit disons ba église na ndenge pona koluka mwana oyo epai mobali na yo aza ko harceler yo oyo epai famille mobali na yo baza ko harceler yo oyo epai miso ya bato na mokili eza ko harceler yo oza kolela yango Nzambe alobi kolela na yo ebongwama esengo kati na mokolo malelo. Mais yoka tina pona nini po ete na kati na Bible on kaka lobi na mama o babota lobi bolela pona ngai te mais bolela pona bino moko pe bolela pona bana na bino mais ça dika monene pona nini po ete na kati na Psaume 51 eza ko rappeler biso ko bela biso ete je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans les péchés. Donc yeba kake maman yeba kana malamu ete oyo nyosa botami na nzela ya mwasi azali lisumu pona nini potango oyo malédiction oyo bapesaka na Adam na Eva tango Nzambe alobaka na bango alobi multipliez-vous soyez féconds matina kango apesaka ngo na esengo te apesaka ngo après avoir komodire bango abi bolika moko ka bosalelaki yango akineli bango yango bokene kotondisa mokili na kata masumu. Voilà yango lelo yo lokola bino bobota te bozala nene songo bozongisa nde matondi po boyebaka pe na malamu ete obota te okotika mokili oyo. Rien n'est acquis que son la mwana bongo ni la vie éternelle ou bien son la mwana eko sala eloko moko ti mais ils allaient quand même esengo ozala accompagner quand même na bana po na kati na mokili Nzambe atiaka à notre disposition babiloko na mokili oyo toko vivre nango oyo toko passer temps na yango pe atiaka bato yo à nos côtés. Voilà, mais ezali te ke biloko wana ezali acquis non, pour un moment donné okotika yango yo okei yango me siko Yesu Masiya mwana na Nzambe alobi esika eza kokende esika na yo yango wana esika esengo ya bizala heureuse comparativement na ba mama oyo babota matondisi mokili na bana oyo na kati na masumu ya ndenge na ndenge mokili ezali pollué baza kotambola selon le train de ce monde baza kotambola ndenge Nzambe alingi te bakotambola selon la volonté ya Nzambe te balingi Nzambe te baza kokende ko confondre Dieu na matière baza ko luka biloko na mokili batie kombo ya Nzambe liboso mais baza ko kumisa ka Nzambe na mbebo balingi Nzambe te yango na lobi ya bino nde bozali heureuse po na mboka na tata bisika na bino ezali. Mais c'est vrai sengeni bo sala pene sengo baninga na bino basi bakozala nango mais soko ka kolingi mwana Nzambe akopesa yo mwana soko lelo sosoli na mokolo malwa akopesa yo mwana po mwana wana ye monde akamba mwana wana ki otika mwana wana kata mokili. Voilà ma réponse mokela ngai kopesa yango wana. Ouais, merci moto na Nzambe na ba landi na biso baza kolanda ba question mingi za soutirer na marambo zoloba dindi ko glodi ya biso a soutirer question oyo na marambo na makambo moko choloba awa abi Nzambe ye mo na line
et verset biblique alobi remplissez la terre et soyez féconds. Et na Luc 23 27 à 29 alobi bayo babota te bazala nesengo. Alobi pourquoi Nzambe acha ba contradiction na mibale alinga comprendre po yo aibisi batu batondisa mokili kote muzuza aibisi basi o ba otite bazala nesengo po moi sine muta bota malgré mobali pe a participer mais moi sine muta kina kobimisa so alinga comprendre contradiction wana kotondisa mokili na basi ba botite bazala nesengo ndenge nini. Merci Nzambe. Voilà ndeko Glody nemta comédie biso. Merci pour la question, pour la ndeko Glody. Ndeko Glody moni bazungai en dépourvu. Bon makamusi zali ke singli mato fanda to décortiquer yango ensemble, to solo yango ensemble. Tango penza singeli en direct, makamusi moya ko landela yango penza te pour temps ezamingi te. Moni donc melalina se molaka muke, mona moni mona Nzambe pesinga nzela ko se molaka muke te koloba boye. Tango oyo Nzambe alobaka na Adam na Eve bokende bok multipliez-vous. Tango wana Nzambe alobaka ngo ne sengoti apamela kande bango apesa bango malédiction. Et puis tango oyo apesa bango malédiction albi multipliez-vous na malédiction na bino kwa bino mokende ko luka makambo ngo ngala pesa ki bino nzela te bokende na yango bokende ko se multiplier na yango. Omoni na tango wana ezalaki bongo yango wana tango oyo Jésus-Christ qui est esprit mwana na Nzambe aye ko botama na nzela kaka ya mwasi pour la nini aya ko abolir malédiction wana mais lelo yo kaka ba maman ngo kaka basi ngo kaka wana balingi na bango Jésus te. Oh là là balingi Jésus te balingi Jésus te balinga Nzambe te ndenge nini mutu na Nzambe balinga ka Jésus te basi mingi bon tozo kaka tolo baboya. On peut toujours on généralise, hein? On généralise. Mais il y a quand même d'exceptions. Mais bah, si femme d'exception, bah, ça va mingi, bah, ça au moins 5%. La majorité de ma église n'est pas si bakoya basi n'est pas pesa mingi yangwana toko ba muso bazo kama yo koloba moi si alinga église pour mingi ne bon ne bazo na don parler à la ngwana na église ki ba mibali. Tu comprends que tu as été moto. Merci Ndengo yo wana le bibongo mais yeba konke batu tozo bingi basi hein basi balingi église mais balingi Nzambe te. Moni bakene église oui Ndengo babenga ngo église soit disons église mais balingi Nzambe te bakene kwa Nzambe te soko tali bango makamba bakene ko senga ka église ça n'a rien à voir avec Nzambe. Po basi mingi baza mokili basi mingi kaka mokili yango sikoyo baboti bana moko o baza kotia babebisi ba polluer mokili tala bana ba maman baboti na kata mokili oyo combien de pourcentage nyo surtout ba kamata nyo surtout bizalele kaka ya satana. Je veux dire aussi que na kata na bana ngo exception ezali mais exception wana eza moindre par rapport au makamata zomo na kata mokili. Prenons un exemple. Mama yozu mnazemi na openza boye zemi onyo kwa mi oleba mabele osali soki ndenge nini pour que le kobota mwana akola azala lokwa koma lokwa mende. Oh moto Nzambe mwana kodwana bato ba kama makasi po mende azali un ministre ya mboka Congo mende mama oboti akuzana sengo pa boti mwana na komi ministre akuzana sengo po mwana za na mbongo mwana za na autorité mwana akolo décider le ko pesa lemi parce que maman wana akuzana mawande nini antaki azana mwana memeli bonheur ozala mawande nini mutu na Nzambe. Justement bato mingi ba sa filma kaka na makambo kaka ya mokili kaka biloka mokili kaka po ba mama po ba sombeli ndako ba sombeli boye ba saleli yo boye oza ko cautionner le mal. Pour la nini pour moi na yo ozo tout le poisson million ndaku pour nini moi na yo apesa ko biloko kolia mokolo na mokolo. Mais ce n'est pas ça la réalité. Quand je parle de Mende c'est un Congolais comme moi dans la problème na Mende te mais yo ko molimo na Nzambe za ko telema pour la ko lobela Mende ezali attitude na ye ezali esprit ezali habiter katna Mende parce que Mende azala ba jeune moko ya mensonge mais oh ils tina jusqu'à la moelle épinière. Hein? Donc Mende azala mensonge moko ya mensonge positif. Mais quand on incarne le diable donc il faut avoir un mensonge ndengwana pour au kosa kwa ndenge Mende akosa mais c'est grave. Molimo na Nzambe ndemo za ko pema. Pe Mende ayebaka ete azana compte à rendre
na nzambe po makambo oyo ya sala kapenza mais eza makambo malamu te mende makambo lokuta ya ndenge wana il manque comme il respire. Donc mais c'est trop bon. Yo sikoyo yo maman o sepelaka na mwana na yo omone penda libosa bato na télévision soki wapi aza kokosa bongo mais sikoyo zo ko sepela na mwana ya ndenge wana oza ko tuta na ye to ko bote lengi. Mais non, c'est un drame. Mais comment est-ce que bana mususu ba botama wala mususu ba bana lokola mususu ba kamita tu ba nani tout ça o baza ko teka mboka. Hein? Yo maman boti mwana na yo pa kamata mboko ezali collectif. Ezali pona batu nyonso tu ya kamata ke ko teka ngona ba mindele. Est-ce que yo ko za sengo na mwana nengwana okopesa mwana wana conseil te ke mwana nga tika o to sala za malamu te. O kamata mboka oyo ezali mboka moko ezali commun pona batu nyonso tu ba congolais nyonso yo kamata on komisa on cop na yo ala sala cop na nga mais mwana wana est-ce que yo penda mwana wana est-ce que ça oza penda ko tambola penda na malako oyo esengeli mais si on se ko ba maman ba bota te hein ba maman Dieu ça boza heureuse pour que no bota ka bana ndenge wana hein la kasi de lo pour changer la vie motation na vie moko te ndenge bozali na lobby ta mozako luka bana soit disons na ba église et pas ba mukuna et pas soki ya banani ba kafuta soki ya banani boko luka bana kuna bana bozo pe bangoti. Alors beaucoup changer la vie quand na moko malelo po bano baninga na bino ba boti ba polluer mokili yango nzambe asala kanda surtout ya bana oyo bazako teka bako teka mboka akamata bana ya Congo basi boboti bana ya Congo metala bana ya Congo ba Rwanda ba uti mboka musuba yeko konza bango ola moto na nzambe ba Rwanda toyoka metongo na rabede ba Rwanda ba uti mboka mususu muri mwanza mutu za kopema ba yeko konza bana na bino donc yo maman bomozi zemi oboti bana po baza ba goigoi boy baza bana moko ba paresseux. Comment est-ce que mboka munene ndenge ya kitoko ndenge nzamba pesi ba congolais bana kaka ya Congo bako teka ka mboka wana bana ya Congo aliko telemela mboka ti kamata mama ozi zemi na oboti bana okono bota bana lokola bana ba sango ya 5 oh moto na nzambe wana bazali bato balandela pe ma Bible ya balandela ma Yesu lokola yo kuna penza soko teli bien bata 5 makamba Bible kuna ezate na bata 5 basala kama bumu na bango baza ba lokoso wala baza ba prêtre catholique baza ba sango ya lokoso wala baza ko ba Gehazi wala ki serviteur ya prophète Élisée bango wana ba sango wana yo boti mwana no 9 mwana limupaza akene ko suka lokola ba sango ya 5 mama yo bota te moto na nzambe na sentiment okomi ma oza vraiment okomi ndeti na colère pour makambo ngona monima yindi basango na biso pour na kini soko oyina message zolo bana basango ozo kela la contre basango na si ba te belé ba kotelemi na message non mais éclairer ba congolais baza kolanda au fin fond basango a 5 basali nini amen nzambe apambola yo oyebi kilelo yo molimo na nzambe nemu za kopema po molimo na nzambe yebi moto malamu molimo na nzambe za contre batu wana te comme personne molimo na nzambe za ni contre ndeba esprit malin oza kwa oza habiter ba âme na bango esprit na nzambe za ko telemande ba attitude na bango baza lokoso ya mbongo baza ko teka mboka hein ba bien que mboka ezali sous occupation rwandaise na ba mindele ba bikolo mususu ba yebi yango bien ils sont courants ils savent ce qui se passe à ces pays là mais ils sont là derrière tous ces gens là pour vendre les pays. Il y a même le peuple congolais, c'est un peuple mou, très mou. Que moi que olbate ma pour bundi la mboka na bango, bango si bazako salaka si ba homme politique. Oyo bazako bebisa mboka oyo. Yango na lelo yo ba mama oyo boza heureuse obo bota te. Boza lande ne sengo bo bota na bino te. Bo melisa bana modèle wana te. Donc tango lelo yo amna yo ko zonga na mboka na zabe ko zonga na kimia. En attendant, au vivre kanayo malamu, au dia kanayo malamu, au zakanayo bien, hein? Donc au passer pe séjour na yo na mokili ndenge nzambe azako senga. Alors, pour na nika ka mwana, pour mwana ngwaza la kaka akota kaka na train o ya mokili kaka pour na ko polluer mokili. Donc voilà réponse na kwa ko pesa ya mwana moni na ke mwa likolo na zongi na se et pas ya Jésus-Christ Nazareth o yazali deuxième Adam qui est esprit o ya ki pe na nzela ya mwasi pour na koyako
atténuer quand même malédiction wana oyo eza na kati na bato. Mais basi yango kaka balingi na bango Yesu te. Basi balingi mokili balingi Yesu te. Voilà, donc moni ki baza ko botaka pe bana oyo baza kaka ko correspondre kaka na mokili kaka na makama mokili kaka. Voilà réponse na ko pesa yango wana. Ouais, merci moto Nzambe, merci moto Nzambe pour la réponse aux pesa biso toujours yambaka ba message zo côté ebele aux aline de ko José a komeli biso depuis au fin fond na Équateur kuna lobi aza kolanda na nzela ya internet a sepeli mingi na marambozo lo babi na point au toucher église wana. Abi à comprendre te on dirait bozara même avis na yé batem la maramboana le bisco boy. Quel conseil donnerez-vous aux femmes qui partent à l'église pour aller demander des enfants? Est-ce que c'est bon ou c'est mauvais? Si c'est bon, c'est pourquoi? Si c'est mauvais aussi, c'est pourquoi? Merci Ndeko José, Nzambe apambola yo. Lelo touti ko loba ngwa touti ko évoquer ngwa touti ko frôler ngwa muke pour la loba te. Nzambe oyo azali Nzambe. Lelo aye kati na bino pour la koyebisa bino ba mama oyo bobota te bozala heureuse. Bozala heureuse. Pona nini po Nzambe na bomoi aye kolakisa bino ete bino nde bokozala justifier parce que bobota na bino ti. De toute façon oyo boya maloba oyo ko makati na mosakoli oyo ka yango eko changer processus te. Processus ya moko na moko ezali obotamaki pe okukufa. Na katikati wana Nzambe nde atie à notre disposition ce qu'il faut pour bato ba vivre na yango. Ba biloko nyonso to bato baza ko foutre kamela ka yango lelo yo ezali pona confort de l'homme mais ezali bénédiction ti. Que lelo soko zu mwana boko kozu bénédiction non, ça n'a rien à voir. Omoni et ko changer dans le processus wana te, et ko tika la kaka la kati na processus. Oza na mbongo ti, obota te, tu resteras toujours, tu es condamné à rester dans le processus. Donc cela veut dire que maman, le collaborateur qui loba au kati na mokolo malelo, ne vous donnez plus la peine d'aller voir ces charlatans là pour que de ko senga bango bana. Mais bango ko pesa bana ba ko zo bana ngo wapi. Ata le soko zu mwana. Na makaniso bango baza nango, mo mwana wana ko zala kaka polluer le ko bana mosusu. Mais lelo yo fanda na kati na ndako na yo bondela Nzambe kami kanga na chambre. C'est ça qui est dit dans la Bible. Mi kanga na kati na ndako na bomba na kati na chambre na yo belela Nzambe solola na ye le papa. Lelo na yo ki mosakoli alobi tozala na esengo. Esengo to kozala nango lelo soki ya solo papa tika te sengo wana umela kati na ngai. Mais soki pe na kozwa mwana na kati na mokili papa na sala kaka mokano na yo pe mwana na soki na zuiye na kotika ye kaka na maboko na yo ndenge mama na Samuel atika ka Samuel mama na Samuel tango Yesu Nzambe aye kati na ya lobi okobota elekela ka ye a promettre Nzambe bisoko na boti soki na c'est vrai ye na koya kotika ye asalela Nzambe ye bisanga mama nini yango ya mokili oyo banda ana salaka yango nani mama nini asala yango kamata mwana na ye akotika ye na église. Prophète Samuel. Nana ka bungi sur le prophète Samuel. Maman ni nango ya mokila kele kotika mwana na ye to na sika basango to ni bakolisa mwana wana kuna. Non, des mamans là sont égoïstes. Bazo kolisa bana na kat na lisumu oyo zakala nzela na bango. Voilà. Donc Ndeko José a minga musika donc les inspiration vous comprenez. Ouais, merci moto Nzambe, merci moto Nzambe pour na ba ya nozo ko pesa ba téléspectateurs na biso baza ko lona na ngoka o to beleme ndeko mora komeli bisabi vu que nous parlons sur la femme. Notre camarade Glody donc le ma camarade du Glody ba visiter biso na site biso de comme la de Glody on ndeko Glody Mukundu. Abi vu que nous parlons sur la femme. Est-ce qu'une femme peut-elle prêcher? Si oui, pourquoi? Sinon, pourquoi? Est-ce que moi, ça, côté m'appelle Bossa cher à bandi côté? Abiloko de solo bila pour le beli mingi mamba basi on a posé question. Moto Nzambe doza koyoka yo. Merci mingi. Lelo mokili to le baté. Oyo nyoso abotami na nzela mama. Abotama lisumu. Mais ce qui le Jésus Christ a kati na bomo ina ye. Parce que la Bible nous dit il n'y a plus de condamnation à ceux qui sont en Jésus.
Cela veut dire condamnation ezali sous te. Na maman oyo aza kolanda Yesu na kati na bosembo ou bien papa oyo aza kolanda Yesu na kati na bosembo. Parce que la parole est comme le bien. Il est le chemin, la vérité et la vie. Nul ne peut aller au Père que par lui. Donc moi dis soko Yesu aye na kati na bomo ina yo. Akolongola yo na kati na condamnation. Akopesa yo kimia. Moi dis amelelo yo ezali très très dangereux. Ezali donc makambo comment mo boulot ya kosakana te basi balata kilote. Moni basi ba comment kotamona mi ba comment kofana mibali na ba chantage. Mibali ba kamata ba droit de naissance na bango ba teka ngo na basi na supo ya matembele. Moni lelo basi ba comment kotelemela mibali. Donc bilanga masangu mandefu na mandefu. Moi ça zoye bala soute, mobala za koye bala soute. Yango moni ke basi ba comment ko se permettre ba kende pe la te pe akepe na komi koteya. Yo moi so boma libala na yo osala ba mbeba ya ndenge na ndenge lelo oya koteya mais soko yo ozala mobali te koteya te o azana mobali faso na mobali na ndako ndenge bible komeli biso moi ça na droit koteya te mama moko na monaki na internet kaka ndenge internet e koma ko lekisa makamu mama moko azali kuna baza ko lakisa ye komo na ye nani azali mama ngo azali apôtre apôtre à moi si baza ko benga pe apôtre madame apôtre ou apôtre ba benga apôtre voilà donc cela veut dire que moi si alata kilote moi si azo esika ya mobali pona ndi pona buzoba ya mobali ta mibali belebele loyo baza ko bakomi na kati na mitelengano pona basi yo moi si okolo ko benga na mobali na ndaku osala makamandenge na ndenge ya mabe bongo siko yo ya susu nini oya kamatani oteba libosa bato ba koteya bato moi ça ko koteya ti moni moi si azali nde o balobaka que derrière un grand homme il y a une grande dame ndenge biso to yebeli ya ngwana basi ya bosembo basi ya bwanya o azali soutien ya mobali na ye azali aide ya mobali na ye aza ko sala ke mobali na ye avancer surtout na kati na parole de Dieu mabala ya lelo ezali te kaka yakato fanda hein kaka na butu bo simba na te ezali mabala ke oyo moi mobali asala ke afa na moi c'est pour que un jour moi si na ye a hérité royaume ya Nzambe pe mobali moi si pe afa na mobali na ye po mobali na ye a hérité royaume ya Nzambe c'est ça le mariage mais oyo ezaka ka boye yakato fanda bo fandi mobali mutu na ndenge na ye moi ça sala ka ba commandement na ye na ndenge na ye na kama exemple moko typique Mam ndeko Glody limbisa na koti na l'exemple ya ngai par rapport à question yo posé lelo ngai moko yo je suis victime na makambo ebele po kaka na nzela ya mwasi par exemple bolimbisa nga ba mama on peut toujours généraliser mais il y a d'exceptions la femme de femmes d'exception existe maman bino bokota la ngai o bozana sengo hein boza ko admirer parole oyo ba mama ngo bino ba mama ya exception hein ba mama ebele oyo na kokotanga me ba kombo mama o azali mama ko azali exceptionnel oui donc pourcentage na bango de moins ba 5 à 7% ba mama o wana sur les 100% 7 à 5% mutulanza donc là donc 93% wana nyonso wana ba boti bano ba polluer mokili pe basi yango bango ba lati ba kilote mandefu na mandefu oyo ba te kisuki moi soki mobali donc mokili za susu c'est baby basi banda ko baby sa mokili banda ne bandeli ti lelo yo bakiti lelo yo za nango kaka toza moi exemple moko ya moke mama hein oyo to boti na ebana mwana ya ngai ya mwasi abali pour makambo na biso mikolo ndenge tozaka nango kaka moni ya lemusi boyoka ni te kaka lemusi bokabwani pe mais apekisi mwana oyo ngana boti abali ngai papa na ya na mariage ce n'est pas pour la biloko bakopesa wana je m'en fous de ça ce n'est pas pour na makambo oyo soki ndenge ni non mais ezali pona ndenge oyo etangama na mokili oyo ezali établi que mwasi avant zwa mwana il faut mobali avant zwa mwana il faut mwasi mais sikoyo mwasi wana abafue yango alongoli yango do ngai papa alongoli ngai akamati biloko oyo bapesaka na papa akiko kopesa ngo na Emmaüs donc na nini ya basango Emmaüs eza le roi ba association ba caritatif wana ba voilà o bapesaka pa basango akopesaka pa basango pe batu mususu bayebi ngao tozoza na bango to fanda na bango ba kepe mariage wana omoni moto motema mabe eza na ba congolais
donc tellement que tu bota mwana lisumu toza ko s'enfoncer kala kata masumu wana motema mabe oyo ndeko bozofanda kana ye mwana ye abali babi oza boke mariage wana papa babengete papa babengisi ete papa aboti donc yango siko ngala bakana tuna na mama oto botane mwana siko bina ngabina za papa bana wana ayebisaka bango benda siko mala bana ko ki papa waza papa la binoté c'est mieux que on va boka za papa na bino mais la mariage na yo papa na yo ayete mais botuna na maman la question après ça une réponse pourquoi aboya ki papa aya la mariage à mwana na ye na kufina noté to fana ka biso soka na kata poto mais eloko ça est plus grave parce que bande comme sunga ye bana na bango ba ke mariage wana on va poser ta moi si la question qui wapi papa ya mwana ou alors ce qui papa la ya zadité biso beto ko ya mariage wana te mais non ba ki tala motema mabe ya bato tala motema mabe ya bato ya mokili oyo yango siko mama yo bota te oza kaka na posa kaka pe ozo kaka mwana nakasi ko changer la vie nakasi ko kota nde na kati na motivation oyo nzamba ye na kati na bino pour la kolba bino te boza la heureuse voilà donc moi si akoyi côté ya te soki moi ça na makamba koloba asola ne mobani na ndako po eza na kati na makomi voilà donc yango wana mais le quoi le mokili comme lango mokonzi aza soute moi si mutakoma mokonzi ya mobali yango le moliki bakamwe comme lango abongo akepa mati pe na miso bato alobi soko tuni abi boniko yo za nzambe voilà ma réponse na tuna bango yango bato na biso mibali yango wana donc nzambe a pambola ndeko o ya poser question wana merci. Ouais, mais toi Nzambe, merci vraiment de sentir mais côté na kacha émotionnel mais au so tempéro mu de se peli ming poseki. Merci ba téléspectateurs bazor on a bito kotina question na biso suka. Ndeko na biso comme biso abi, quel est votre regard aujourd'hui sur l'église? Question ya ngwana abi. Ozomona mambi église phénomène mambi église les londengeni na ville province ya Kinshasa na monde entier phénomène wana. Quel est votre regard aujourd'hui sur l'église? Merci Omoni wana c'est l'Obama donc ezaka siko koma ke mutu kaka nzambe asala ye ouverture d'esprit à comprendre le vrai sens ya vie na ye à comprendre la généalogie na ye esikani ya utaki pesika na zako kende omoni ezaka ka nzambe ga mutu ko intervenir na vraiment la bolingo ya ye ndenge pa intervenir kat na ngai kat na mokolo malelo na koma ko ba makambe belé mais siko pona ko pesa message on a bande comme susu blocage ezali po bango na bazina ouverture d'esprit te mais parce que bazako kina bisika moko ezali motivation ya batu mais soko tali motivation na bango ezali kaka mbongo na mwa ba orgueil ba bango mo ba kongo ba lingi orgueil mingi omoni abengi mwa batu na yebo ba yoka na bango ba batu baza baliki ba ninga na bango musu na mayele ba sale ndako moko bo babi o eza église OK biso na kata bible eza côté ya biso ndenge mususu tu es le temple de Dieu là où le Saint-Esprit habite. Et puis la Bible dit Dieu qui a créé le ciel et la terre n'habite pas dans les maisons faites de mains d'hommes. Dieu n'habite pas dans les choses faites de mains d'hommes. Zambazana kati na moto. Na biloko yo ya kila afana kaka na biloko ya kila ki surtout na kati na moto. Voilà donc Zamba afana na kati na moto afana na kati na babatimati. Mibale misato basangani na kombo ya Jésus na kombo na Nzambe akozala wana. Ezali te que 1000 à 5000 à 10 000 personnes de Nzambe akozala wana. Non, c'est faux. Ezali nango kaka baza ko miroiter bino. Baza ko vendre bino du rêve. Ce n'est pas la vérité. Voilà, la vérité c'est ça. Tu as reçu gratuitement, tu donneras gratuitement. La vérité, cela veut dire quoi? Cela veut dire aller faire de toutes les nations des disciples, aller baptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et ça, non, loin de là. La porte est étroite. Oyo, un chemin spacieux. Oyo, il y a une perdition. Voilà, mais là, on a une merci mingi. Ouais, moi je l'entends de ce pays makasi tout ça qu'on rappelle ba téléspectateurs bazako landa biso tout ce pays makasi ya koyamba messager motingi ya tukutana ki na biso za na reportage ya makamla biso mususu tukutana lugo za occasion moyo bakuta na pamba te ba mona ge alors ba messager mususu internet ba za wana chaque fois na ba message yeso ko tukutana ndeza tellement za occasion ra tukutana to sengi interview na molingo mal o azalaka nango accordé biso interview na messager motingi ya lilobana ya suka pona balani na biso
biso ma tosengi vraiment merci pour notre temps disposé pour na biso il obana ya suka pour to clôturer émission libra suka ezali te ezali kaka moto na moto atia likia et pas ya moto te malheur à celui qui croit à l'homme omoni hein malheur à celui qui croit à l'homme et senge na moko ayeba ete ayaki na aluka ayeba ayaki na mokili oyo ndenge nini eza ndenge nini na sala nini ba question surtout akene ko poser ngo kaka epa ya nzambe oyo akelaki ye pourtant ayaki na mokili nzambe atunaki même pas avis na ye yango esengeli nde akende pa ya nzambe wana atuna ka ye mituna nzambe akopesa ye yani abibo kanga malakati na ba chambre na bino bo sambela nzambe wana za na secret akoya pe akomimonisa kati na moko na moko. Par là je vais profiter aussi pour la kopesa mbote na bandeko na ngai nyonso surtout bandeko oyo baza ba résistant oyo baza kosala mosala monene oyo molimo na nzambe se mona bango molimo na nzambe se tia bango na sika oyo esengeli bandeko wana nyonso nzambe apesa bango makoki makasi po ete bakontinue mosala baza kosala mpona kolibere mboka ya Congo oyo lelo ezala kati na mboka na bapaya yango wana esengo na ngai ezali kaka mokolo mosusu tomona na lisusu mpo tosolola masolo ezali mingi ya kopartage nzambe apambola yo apambola mpe régie apambola ndeko Beni oyo aorganize makambo surtout mpo na passe na interview ya mokolo malelo merci mingi que Dieu vous bénisse amen, amen. Chanterai de tout cœur les merveilles de Jésus mon Seigneur. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Avec moi, je chanterai de tout cœur les merveilles de Jésus mon Seigneur. Il m'a ôté des ténèbres, il m'a délivré de tout péché. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans l'allégresse, car mon Dieu m'a libéré. Je suis dans la joie, une joie immense. Je suis dans car mon Dieu m'a libéré. Est-ce que ça va les frères?